Na minute on appelle si ba tout défi de ceux qui ont besoin ça la succès et ça la leader et ça la porte-parole et ça la musicien na micho diembelera mundibu na minute on appelle si ba tout autorisation na appelle si une autorisation donc na omona ngoma bete soki mutu moko boaye donc na ondima na monika lem sur de quoi on a besoin de kwanga quelque part ali lem sur lipa quelque part donc pour aller lipa quelque part faut toucher mundibu aussi des pliques même aussi souvent c'est Léo na c'est le chrétien vivant là bon c'est le réchaud est-ce que un mamba solo so robino mundi bando bon ça ba réchaud bo yegutu ando teka so pe yegutu avec teka ba pétrole de yo so critiquer mtando bon ça ba réchaud et ça métier boko bon c'est côté ka pétrole et métier mutaro le gambon na biso mutaro réparer loko na yo so teka pétrole donc côté ka pétrole na critiquer bande ko na so ba teka pétrole le loté mais et ça métier té azaka muta mayele na comprendre ate so mayele ngo arobi azaka pena intellectuel mais de so azaka pena intellectuel mais na comprendre mayele o azana ngo na ba revolver na yo azaka nango na habité akoma na niveau yo luka guerre na Robinho po wona zelo zo luka guerre zo luka ba problème na Robinho mundibu na sens nini en tout cas même ngamo pe kamusinga na habité lem suko zanga succès. En tout cas, président Nanga Robinho Mundibu a raison. Passeport, et ça, identité Nanga Moko. Et ça, Nanga Moko, lelo songa matima bouza na décidé que naza Nanga suna mundi na orchestre ya Robinho Mundibu papa chikite na longwe Nanga na kesa makam Nanga mususu na ke Nanga mikili na ke Nanga poso na longwe pa Mundibu. En tout cas, na orchestre mon okota te. Fidèles amis internautes, bonjour et bienvenue à toutes et à tous. C'est sur Congo Télévision, votre chaîne préférée. Je sais que vous êtes très nombreux en train de nous suivre partout dans le monde entier à travers notre site Congo Télévision, chaîne Amakamou. Abonnez-vous massivement sur Congo Télévision, vous ne serez jamais dessus. Là, je dis déjà un grand merci à notre DG Jérôme Sembon, les patrons de cette chaîne, et sans oublier notre cordon avec Abamba, et merci infiniment à toute l'équipe technique de Congo Télévision. Là je vois directement Roméo Moutiani qui est derrière la caméra qui réalise cette émission, et pourquoi pas aussi à NK Kilolo, notre réalisateur monteur, et merci à toi aussi Eliezer Bébé de la presse Makambu toujours. En tout cas, abonnez-vous massivement, vous partagez, vous likez, ici vous ne serez jamais dessus. Et avant de bande d'émission de critiquer le 4 étoiles de stars, on appelle ça va Mote Belé na Ereka Kazinda, Aigle champion d'Afrique, et pourquoi pas na Orlin, Orleka MBPP, Moutou de moi, et Bambote na Rafati, Poutine, les stoïciens, et sans oublier Obed El Jovakonda, Bill Maounda, Dodi Kazinda, Hitler, double coach, Moutou de moi. Et merci à m'abonner à Congo Télévision, tu as toujours dans ma campagne. En tout cas, ne zappez pas et ma campagne Zalaka. En tout cas, nous avons monté le plateau improvisé à la crèche chez les patrons héritiers, vous qui n'avez la crèche. Donc, tu peux savoir ma campagne. Nous avons monté soldat, il y a un groupe chiffre 9, il y a Papa Chic, il y a Robin Mondibou, toujours, déjà tournée européenne. Donc, avec son porte-parole, Mathieu Mabouza Molobeli, la bouche autorisée du groupe chiffre 9, d'être au PES à ma campagne d'étoiles de stars avec mon invité. Ça déjà, Wana. Mathieu Mabouza, bonjour. Ouais, bonjour Pedro. Bonne santé. Ouais, santé, ça va par la grâce de Dieu à travers mon patron, El Généralissimo, Robinho Mondibou, que j'ai sali. Mon boss, car tout est bien quoi. Tout est bien, ouais, ça va. Tout est bien, bon chic, bon char. On peut ça sur la nerf, musique à la moune. Ah, musique à Libanais, maintenant, bon chic, bon char, Mambouza. Franchement, ça a permis la Robinho Mondibou, ça a permis la Papa Chic. On comprend, ça a permis la Robinho Mondibou, faut ça la chic. Papa Chic. En tout cas, faut ça la bien. On a ça pour représenter. Tant qu'on représente Moutroua, Robinho Mondibou, en tout cas, ça va payer. Faut savoir, merci toi de continuer toujours. Tournée européenne déjà.
tout le monde date c'est maki star c'est ba date monsieur ba douta qui là on y a solo te lokuta OK na été et comment dire réalité kendaki abani peut tourner les grandes ni Mathieu Mabouza. Ouais, tourner comme presque na fin, hein. Tourner comme presque na Souka, Papa Chic, Robinho Mondibou. Bientôt là, Azosa Nabiso na Kini, awa. Donc bientôt là, Azosa Nabiso na Kini, awa. En tout cas, tourner les Kikitoko Makasi. Marambuto Kende Kosala Kuna Pena depuis le 3 mai, Azaki Bongo na Europe. Donc tourner Penati, Azozong de la Biso, awa, le 7 juillet. Le 7 juillet, Azosa Nabiso na Kini, awa. En tout cas, l'équipe est kitoko makasi na biso onde konangai, l'équipe est kitoko bino moko bomoni. En tout cas, partout où abeti na rolo balisute même chaque production, chaque événement où azo sala na Paris kuna na Suisse, na Belgique, na Allemagne, na Suède, partout à Tamboli na bika bino boande ko monango. Surtout dans les réseaux sociaux, les mingi to comme réseaux sociaux. On a dit qu'il y a tout pendant comme on a partagé, n'engagez-moi pas partager, dans la page super, Facebook, partager. En tout cas, bon, on a fait une image. Au moins, on a qui est moko, mais faut un niveau y a plein. Au sentiment que ok, c'est msoubo, quel est 3 personnes, 2 personnes, mais beaucoup ça va plein au monde, ça lié mon côté. Mais à solo. Il y a solo mais wana mukile zomo na pe mukile yebi on comprend au moins que beaucoup qui na bino 3 marqué ba tumsu sule msu ba monika ya mbri ngeza na ona orchestre ba kena bango mais botika le msumi ba le misatu mais beaucoup toni sabatute on comprend bo beta pe wa live mais elo malonge yati piaka pe pai piaka salvi en tout cas au moins pe au moins na que Papa Chic Robinho Mondibou ye moko kaka ye moko na ba showcase ba nyo sentiment que bato bazo ya pe bazo zonga na be sengo. Tous les productions, tous les showcases au Papa Chic Asali na poto, en Europe, en tout cas, et l'équipe qui toko makas, au sentiment que batu pena basé la grande mundibu. Parce qu'on a mis tout ce mundibu à même orchestre mobimba, tout que ça ba live. Il y a un autre côté, wana sur quoi fan va déclarer, ben ton autre va déclarer. Artiste qui tournée européenne, ni à ta danseur, ni danseuse, ni à ta guitariste. C'était pourquoi? Pour la carte à mouvement. Bon, akeye moko eza par rapport ya azaki na ba azaki pena mingi na ba makamususu fa kende mamba ba studio. Fa kende ko réaliser ba studio o to ça nango pour album na biso noir et blanc ba bazela yango. On comprend? Donc akendaki pour ba nzembo musu ekenda kuna. Bas travail yango senga yemo pe fo azala. À ça là, travail musukuna, que ça la peut continuité ya studio na vena biso fali pupa o ya featuring basali wana biso carré na Gez Mawete. On comprend ya ko fande les locaux. On comprend les agi ba programme les zagi na ngwana. Mais tant Robinho Mondibou annoncé qu'il y a un programme na yé qui azokende miki qui azokende bon Europe. Ndo monde ba production elanda qui est yango arrêta qui azelino moi mukie ba production eye ebele na niveau moko fala sa nekata 2 semaines ndenga kenda gane zaka pona 2 semaines to 1 semaine asa ka mo biloko wana mbangu mais ba production tango yebele yango azeli ba date vimbi to monde à 37 dates. Alors pourquoi pas tant à Baksak Badat ou Baksamaki à Sagate fort au terre bien équipé l'année ainsi. Ezaki da programmé. Ezaki de amoni bilo mususu ezaki. Boko sala ngoka te pono sepeli sabatu. Boko sala ngoka te po mukile e mona ka ke Mondibou pa memi o sope nante. Ma musu sala ngona sentiment te so esengaki e ngaki zala bongo. Loko esengaki te ezape bongo te comprendre. Donc Mondibou président nanga patron nanga El Generalissimo azana ba programme na biso mususu. Tant ba Monique Mondibou bazwande batuana ba proposer ba showcase na minute au comme orchestre na pa na Europe eza mo ba risque na ndenge nini ba combattre ba fena biso ba combattre ba massa na biso ba papa na biso ba leki na biso ba lingi na no musique na poto ezonga te surtout ba mona Robinho osale mutu makaso ye na orchestre ye na batu donc ngoyo la ksa batu ke pour ba ndeko so ba combattre ba banike a plus peut être na guerre na est. On comprend ya bande ko na biso mo ba problème ezakuna mo ba guerre ezakuna na bike président na biso mboka papa na biso Fati a résoudre ba problème wana esila nango. Voilà, oui aussi là nango Mathieu Mabouza sikoyo ba combattant ba lingi na musique ezonga na nini te
na mikili te bana besoin moni ba biloko biso to lela awa ba souffrance wa mike to na awa na Congo. On comprend ba souffrance wa mike to na musique ndio cause la souffrance wana musique eza cause te. On moni ba souffrance o to na Congo ba souffrance wana mike nan. Ba combattre bana besoin ma esila po musique na poto ezonga. Siko tema bango bazaka kuna biso to kena mboka na bango na mboka o bango bazalaka. To ke défier bango en tout cas ça la bien te. On moni mundi ba kendaki yemoko asala ba showcase wana. On moni réussite na ngopesa ki kitoko makasi pas aki yemoko. Mais ba oyo mususu ba tia mutu makasi ba lakisa ke bango nde ba lakisa ke yo ngai nde kingandi. On moni ba sort na bango. On comprend na biki alem suba tumsuba opesa ba exemple héritier watana be boss live même ki pa orchestre. Bon ya kendaki pe côté oyo ba combattant baza pena mingi te na jonga. No ba la jonga. Abeta la jonga oui elle gagne bien à côté ba. Elle gagne bien ba combattant pe bazaka na bango mais yo bikaka mais moi ba makama mike pe le kaki wana. On comprend yango moni biso to ça non makam teke po no ba combattant ba lingité. On comprend donc ce que sengi ke mundi ba même orchestre na poto na Europe to kende. Mais na minchi o to kende ba mboka o loko ba Canada, ba États-Unis o ba combattant ba za pena mingité. Ouais, to comme on a ba Canada, ba États-Unis suko ba force ebimi, matima buza za kasa mouvement. Yo expliquer ba ton autre netini. Ba voice qui a mungonga leader a déclaré que ça dans passeport te, ba ça ba passeport bango moko. Il y a déjà ba mon normal parce que la musique est star nango. Mais il y a déjà ba mon za bien te, ba to ba sala comme sala, o tika bango charge ba passeport. Te mena ndenga mabete en tout cas président nga Robinho Mundibu a raison. Passeport eza identité na nga moko. Eza nga moko lelo so nga matima buza na décider que naza na nga suna mundi na orchestre ya Robinho Mundibu papa shikite na longwe na nga na kesa makam na nga mususu na ke na nga mikili na ke na nga poso na longo pa Mundibu en tout cas na orchestre mona okota te nga pena ko longo na nga na tiki na nga mamba musique soki lo na za supemela Mundibu te na tiki makamba ko zana ba musicien na yebi so vérité ya pona yebi ba réalité musique na yebi ba leader à Congo na yebi musique na yebi monde musique lelo pena nga matema buza soki nazana nga super mena Mundibu te na tiki na nga mamba Mundibu en tout cas na tiki na nga pena musique na roke na nga mikili na kena nga oluka ba vie na ngai on comprend po bande ko ba pena mikili kuna ta 70 noko na ba bana na ba leki so pe 8 mobimba so na bina décider ma ke lona tika musique na longo pa Mundibu donc wana eza identité na nga lelo so na mina longwa na kena identité na nga mais soki ndeti orchestre saleli yo soki olongo fotika yango donc yango ba leader ba koma ezaka président na nga Robinho Mundibu te et koma bongo na ba orchestre tout lemsu Mundibu asala ki bongo pona rappeler nde biso ezaki atindela ki ngande asala ki ngande voice wana na misi voice matima buta so mto misa ki voice otindela na asala ki ngai voice wana ngai ndem tunaza chargeur ya relation publique donc ngandem na benga ba musicien ngandem na pesa bango ba programme ngandem na esa bango ke repesa boye presa lobby boye presa sali boye presa sali boye presa sali boye on comprend ngande sko na zoki voice wana po akoko tindela ngo musicien te donc ngande na so la direct donc atindeli ngai yango après ngana zui na transférant ngo pa ba musicien boyoka ma président lobby so eza pe to za pe batu to bi ke ba massa mususu do 3 bien 5 personnes bazange mo ba passeport na 3-5 personnes bazange ba passeport ba ko le la pepi ba pire batu na bango kende nini nga pena na boye to voyager maintenant problème à passeport yo ka kutunde presse à lobby non même pas jusqu'à ce niveau au sein de passeport matolo na voice ya mungonga leader na yo kana biso oyo comprendre na lobby ngai na tineli ba mise voice siko musicien yoka siko musicien amoni ke biso musique na so photo comme na balar yango photo comme na balar mona mai atali ke lem nana mbongo te pire sere na ngato pire vient na ngawana po andi manga ke tozo voyager solo lensu ayoka voice après pour a libérer ngambango yango mo lem su ba master to bandeko lem su atindeli pire mutu na ye pire mutu na ye be internet c'est comment otaliga ke Robinho pa na gaz e wana pesa ko kolaksa ke force leader pour ba leader bele ba sala ba voice ba sala ba vidéo na bango monana et mona te po ana gaz te ya mo de bima ana tonga ba danser ba mninga ba lem so sala mo gaz a mukie mais moni amundi be panzani mukili mo me poza na 6 po yende muta kumba génération na ye
yende mta numéro 1 na génération na ye so tonga na tino ba mise ba betele ngo ba matolo pe ba piri batu na bango on comprend ande bo ngai na ozanga lem su moi 100 moi 50 yoga nde presa lobby allez za lokwa nde tinga na tinde lio voice yoga nde presa lobby po o libérer pona ça passeport allez yo pe tango moni bongo mabuza tande Robinho yo kisi a tinde limba N sur N yep tande Robinho tinde a ogangela ba mission pour na passeport allez ba pandiango rap et ça la base so yo pandiango pour o gagner nini et ça la nini mi bimisa ke ngam na pandiaki voice na tia na internet pour ba futo mbongo so pandiango kutu le compteur bato bayoki su mungongo Robinho Mundibu en tout cas so kutu yo monyo sala pour na déstabiliser Robinho Mundibu kutu sala no erreur ce qui mutu muso sala ki ngo pour na déstabiliser Robinho Mundibu ketala Robinho kuta olo baboy alobi mabeta lobi pena makambo za normal kana minute oyo sali sa identité na yo pour lelo so ki ozala makambo muso kena identité na yo voilà merci to comporte on va dans la Mathieu Mabouza en tout cas il est là Mathieu Mabouza molobe la bouche autorisée du groupe chiffre 9 ya pesa mamba lo bara toujours ba pembe andra rezalaka alors Molobeli, au tabe mission internet, les musiciens au va bête ensemble là, leader Robinho Mundibu na Wenge. Niveau N ba comme on critiquer na émission, toi on a qui interview à miel de son, niveau à démarrer qui artiste Robinho Mundibu, niveau à qui ça qui Robinho Mundibu, ba pour pas tenir qui une émission on a miel de son, et ça là qui ba soldat chiffre 9 n'est pas Molobeli, miel de son ba pour pas le bien émission. Mais en tout cas miel de son azaka muta mayele na comprendre te so mayele ngo arobi azaka pena intellectuel mais de so azaka pena intellectuel mais na comprendre mayele o azana ngo na ba revolver na o azaka nango na habité akoma na niveau yo luka guerre na Robinho po wona zelo ko zo luka guerre o zo luka ba problème na Robinho Mundibu na sens nini en tout cas même ngamo pe kamusinga na habité lem suko zanga succès kozanga makambu ngodiembela Mundibu to ndenge nini batu mbala moko ba comprendre que ça jalousie eza ki kozanga succès bo so eza jalousie te bon lem susu eza kozanga succès yango atalika ke na micho Mundibu nde na dembelega na sani na créer le problème moko boye pour Mundibu petango roloba allez ba o motanga po ngo ma miel de son motena micho bat ba yeba ki miel de santé mais tango aleki ka critiquer Mundibu tika bon. Oh mais miel de son to yeba ki na bala samba beta ba revolver o minduke ba jouer to sombela abana minduke ba jouer to sombela abana ya ndo beta ngo sko ndo saba abajango ndo sala ngo na ba déplique kuna la samba bando saba jango ba revolver na ba déplique po bango bana bango minduke to sombela abana o bana ba sala ba jete on comprend yango siko bango bando sala ngo ba je kuna na ndako wana la samba est grand liboulou mais bango siko yesko minduki na suki songa na la samba so de yemo go boye ba revolver on te bité so boss la vérité watana be muta botola ki yango so ba kanga ki yango so ba izaka na masasi te so ba zaki a jouer à solo allez le ba revolver ezate allez aye adiemo la Mundibu lem su Mundibu ko luke ba revolver au mo tirer batu on comprend donc to éviter mais de son donc na ko trop pour le ba pona été pour yé a luka de base voilà luka base to comprendre to fa na mambutali Wenge 4x4 Molobeli concert okenda i concert à part hier susu aussi des pliques même aussi souvenir so Céléo na Céléo la chrétien vivant na bon c'est ba réchaud est-ce que mamba solo so Robinho Mundibu ando bon ça ba réchaud bo yekutu ando teka so pe yekutu avec o teka ba pétrole de yo so critiquer mutando bon ça ba réchaud et ça métier boko bon c'est côté ka pétrole ya métier mutaro luka mbongo na biso mutaro réparer loko na yo so teka pétrole donc côté ka pétrole na critiquer bande ko na so ba teka pétrole le loté mais et ça métier te mais ko bongisa eloko ko réparer loko so réparer réchaud électrique pour réchaud ya courant on comprend parce que au bongisi yango sur pétrole au bongisi on nini mais ya ndo teka pétrole et en réalité ngana mona bandal lingwala commune kin na fa na bandal na avenue Selembao ba sikini ba mambuto na ba fena soto Wenge na yebi bango on comprend na koli pe na bandal avenue Selembao na biso na avenue Selembao na avenue Elandi Kisantu entre Kisantu wana na sima kuna biso lupango na biso ngoyo na sima na biso pa avena so ba bindombe on comprend siko na ngambo sikini kuna ba selo scram bani ba place ando rouler mo pando teka ba pétrole ti ba côté na biso wa biso do bana mikie on comprend abeta majingo ngola kingo oh
mais yango wana tuna ta ba massa ne ba génération na ba bandal ba yebisa yo siko Robinho Mundibu lelo ko tika musique ako bando boktane ta ba resho mais yelo so tika musique métier ni azonga la pétrole na ajo ya commune ngona yeteka sous pétrole siko depuis pour ma Robinho Mundibu nini simbaraté entre artistes mbele ba beta mouvement moko nini simbaraté depuis pesa ka jalousie andima teke Mundibu ko leke na succès andima teke Mundibu ko leke na succès mo ko leka o Mundibu aleka ba on a succès mo Mundibu ba obinin bango siko batala jeune nabiso oyo jeune nabiso jeune garçon oyo Robinho Mundibu na wenge yaka na vocal moko ebimisa ye asalaka vocal mibale mais vocal moko ndemte bimisa ye mais biso to tsaba vocal ebele to sala ba nzembo ebele na maison mère neni jo aleki biso na succès yo siko ba lukaka ba diminer mais Mundibu adimina ba ona maloba te mais adimina ba ona musique adimina ba ona succès ba miel de son ba c'est le scram ba déplique ba shimbushi o shimbushi non yeba bonobo bonobo na yebi asa ba pierre force kazali bango tu wana vous comprenez le thème Mundibu l'équipe on a succès yango jalousie wana donc mo prenant biso mo ba congolais pe belé ba comprendre yango te Mundibu critica bango ta lo ba mabe na bango te ka bango moko wana est-ce que Mundibu atakutongo mutongo za rankine OK lukaka rankine na ba miel na ba nani est-ce que normal to mo ke bango ndem mtu babandaka Mundibu yo moko bando sala be mission bando yebi mambo na biso musique et so mona Robinho tangita komba miel de son na TV na ndinga mabe jamais atana ndenga bien kaka yé moko ka bo aleki mambo na TV Mundibu DJ Mundibu kingandi kingandi Robinho Mundibu asala bino nini aussi déplique Robinho église asambelaka abenga kutu Robinho Mundibu aza Modric joueur ya Real tango abenga Mundibu aza Modric biso bato beleo ba ebe mamba bale ete bakanse Modric ngo aza mutali boma aza sope fou OK Modric meilleur joueur na Real yem tapese ba passe pour to zo coupe Ligue des Champions to zo kiwana Real vous comprenez na micho tango monike Modric mtasala be espoir na Real pour azo coupe akokyo lobate to Real ezo coupe atape Mundibu ngo na poto bien ba date bela kebeta depuis que sala ke na Sony si on mouton ils ont critiqué yo les lozo ke beta na ba fête ya batu ozo poster ngo ba kasa et ça concert voilà mamboza mabuza ba OK fête beta na fête au poster ba boule concert donc to li ba fête c'était ba production de bien vraiment des papa chigali ko tambola beta ba concert ba showcase tout le monde qui est plein à craquer ba ko ta ba so ba billet to li ngande bongo surtout fana na wenge matin mabuza le 30 juin indépendance événement munene na marto ko ta ki assista ki ouais na kota ki na kota feka okota te biso to génération wengeti okota ki se na bono mona ngaboye na mwana wenge na génération wenge ba biso to botami ba wenge zo sala ba succès to biso to kola na ba wenge na balingwala na ba banda luana place ba wenge banda ba biso to bana ba wenge ngana pe mutakala ndo mona ngaboye na mutakala boye mona ngamtale siko assistant na concert matin mabuza concert les gars ndenge nini selon mabuza ça la clair à la fin il est qui bien na bisa yo ndeko nanga concert il est qui bien mais na makambo nyonso na bisa yo na makambo nyonso ba défaut mikezanga raté ba défaut mikezanga raté mais ndeti ngapo na nga défaut ka onga na omona ezaka défaut onga na omona ezaka na défaut ka ya R nde bandaki mo retard po esalenga mwa pasi nga siko na kotaki R ni temps wenge zo kota R nga pe na kotaki mais ena batu msu akotaki depuis 11h nga kotaki 20h donc tant nga na kota bango to ba mata podium moko na batoji R nga pe na kota martyr donc nga kutu na bulele msu na yokuta esili na kasele msu na yokuta na komida na basuka R ndesko moi R ka onga selonga on a moni ngona par rapport ya R mais concert spectacle mambuto les gars qui n'ont bien président Jiba sali spectacle ne kitoko papa na biso Ranson Igwe de la Forêt sali spectacle kitoko ba yembi kitoko to mona pe héritier watana be boss live ba benga ki ya Mati sali pe kitoko en tout cas na micho ba sel Oscar en place bazala ke soit ki bango to ba mona ki boss live héritier watana be liko podium wana na bi fa soit ki ce que to mona ba critique na internet et ba chroniqueur ba analyste ba mélomane mususu que conseil les gars qui bien té spectacle moins
ba fait ba PC énergie ndenge sengela kité donc nde bazala événement na sala mbongo te yo lo banini Mathieu Mabuza na lobi ya bon na ba ajo ba fait na ba komi nango yaya na ba ajo ba fait na ba komi nango spectacle ndeni bwande ko c'est la suswata yo moko kokangama déjà nde basangana ki wana tomoni ba fait na biso ba le makaba bazo beta ba papa na biso DJ Marcel bazo beta ba papa na biso Werason nazo buaka zo yemba zo bina yaya spectacle ni bwando zela ba vie ba koli déjà 25 ans après nde divin na biso kute kokota yokutu biso kutu lo babango 25 ans nde baba mais vena biso kokota yekuta tika ki déjà musique avant et baba boa ki ma be aboma ki concert et aboma concert ni boyo ke ba créer boa kakalate aboa ina bien nde di papa na biso vient na biso kokota o sentiment ke tala tangu ande ko boka aboka ba pentagon tangu aboa kaka o sentiment kazaki mwa mukie na lelo make yekutu 28 ans ngana yebi moi histoire pour na fandi pe na banda na yebi na banda pe mutakala na moi musique ba venir ça bien te mezo sala nga bien tant venir so fali pour azolo baké te e bon ba wario bazolo baké concert ya fali pour que leka banini mais et ça la bien pour bande ko na biso libanda ba mona makete stade wana ndeti ba Brazzaville ba Ivoirien stade na biso et l'équipe ba stade belé et l'équipe stade belé Afrique na munene vous comprenez surtout ba omona ke ba mise congolais ba otondisa ka stade wana ezo bangisa bangoti ke jour ba roya na ba pays na biso awa ça ba otondisa tana na mboka na bonde ba otondisa stade wana concurrence wana pe yangu mte sala ke etondisa pe kaka a Paris ba tu supe o ba roya su lobby nango bango pe su baluka concurrent mo boye ezande ngwana ko vene so fali po batango obetango mutu musupe oya ça défi kana ye wata pala ka no ici la to beta stade de Martyr ite wata même Félix Oiseau quand va beta Martyr ouais c'est normal dans les milieux ça musique inde yangwana musique ezate ke miel de son le kina tevo finga mundibu musique ezate ke de plus que le kina tevo finga mundibu musique ezate ko ke beta pe batala yo sala beta pe na bar mutu le ka pe na carboé nde bango ba sana ba critique mundibu depuis ki ba miel de son ba shimbushi ba kritika Robinho mun ba selo scam ba kritika mundibu na ebite eske na ba master na bango na bandeko na banto ba leka na ba bar eske ba yoka ba nzemo na bango ba radio na ba baf na ba bar ba yoka ngote eske so bango ba tie ba libaya na ba stade ata 15 personnes ROT on comprend ata 15 personnes ba roya do yango sko polémique yango sigo ba guerre yango sigo yango eza mama banke ba respecter o toucher ba point mo wote eza makete biso to kotondisa yango nde musique la guerre mo loyale o ba wario ba solo ba ezape mabete donc ba loba ke biso to beta boy pour ça e ba défier musique ba manquer respecter ba lobite ke o fe wana takuta azala ki kutu oe o kutu fe wana kuta koya ki boete mais to ba lobike bango ne ba tondisite biso to tondisa ezaka ba guerre ko fena so fali pour beta ngo beta mutu super roya a osala peka a ça peka défi na ye ka fali pour pas atondisa ki na niveau boy ngasi ko fona leka ye mundibu pe lobi tango roya Robinho mundibu papa chic biso to ba millions de vies ba millions de vies ba mona ngoka ya pamba ya batu pe ba diaspora ba kita mabele po biso millions de vies na bilo ka sika ba congolais tena ba ivoirien ba camerounais so ba mo mundibu ba beta stade ba oya voilà ba oya to mo qui est vers la fin mais va to chiter to kabona boité mo ka ba confrère no na chiffre 9 pour tes paroles. Jonathan de forme, on va démarrer prise de nerf ma bé, on va démarrer chiffre 9 de ma bé, yo mon a toujours raté. Bon, on a été au moni. On travaille ensemble de forme maintenant. Obi? On travaille ensemble dans chiffre 9. Bon, na battu tout on a travaillé bon chiffre 9. Na battu tout on a travaillé bon orchestre Robinho Mundibu, pepe na Robinho Mundibu. Ce que ça na battu yo yebi. Peut-être l'aime sunga na yebi na bangote. Netsinga azaki nani? Porte-parole. Soka zaki porte-parole. Netsinga na ninga mabete on a kotaka chiffre 9 na kotaka combien 15 porte-parole. Na kotaka au moins 15 porte-parole on na kotaka. Tonga na yeba msupe bande ko yeba okende ba msupe bande ko yeba okende. Ba msupe bilonge bosana. Ba msupe bakombo bosana. On comprend? Il y a pema ba tatouage boya amula. Ba tatouage bazale belé na Joe Gonzalo ta ozotanga bakombo molike azaka ye moko te ba tatouage bazala ebele na orchestre na biso
Bata ba tatouage bazala belé ba miso ba mitelisa ba mbebo bazala belé. Yo wana za mbebo rose. Tu ba mitelisa ba mbebo bazala belé. Batu wa mitia ba choko. O compliqué pour ani de ba forme la pembe wana de ba forme moi lemba. Bi bata pembe bazala belé. Batu ba beta ba tatouage bazala belé. Siko yana batu musupe na bossa na bilongi na bossa na ba kombo. Soki eza parmi batu ba longwa wana ba kena na bango po. Est-ce que na tout non non. Pembe na mundi buyo yebaka bango. On a joué en tête de la forme, mais Moutalagi est proche après style de la rayo. Bon, on a ma bête, porte-parole. Oh, pena ba yebi porte-parole à Robinho Mundibu. Et ça m'a tiré ma bouille. Ça peut me tout ça, il y a Aluka Moussala comme un porte-parole Mundibu. Et ça m'a bête. Mais bah, tu me soucies, l'aime ça, Zaki nega, l'aime sous Biro Mogoboé, l'aime sous Moutumo Boya, nega wana, l'aime ça, nega wana. Et Simbi Nangota Kenaye, le Romo Bakanga, ben porte-parole. Si vous avez démarré, si vous avez fait ma barbe, si vous avez fait le Zaki, Likemba. Musique a bien été, bah concept peut être pia kanding à l'autre. Un problème. Un problème donc moi écoute Hollande yezate donc toyo pese gaz pamba, toyo foule pamba donc nde ba yebinga matie mabuza. Ba mona ngana discuter na muto batu ba yebite, batu ba luka ba yebeza nani azimba moko gaz a démarré chiffre 9 na minute on a perçu tout défi de ce que on a besoin ça la succès et ça la leader et ça la porte-parole et ça la musicien na micho diembelera mundibu na minute on a perçu tout autorisation ngana na perçu une autorisation donc ngana on mona ngoma bête ce qui mutu moko boaye donc ngana on dit na monika lem sunde ko na besoin ya kwanga quelque part ali lem sur lipa quelque part. Donc pour aller libre quelque part, faut toucher Mundibu. Faut ça la moi le remoro boya critiquer Mundibu. Pour na micho biso ne toana succès. Robinho Mundibu ndem tana succès. Kulumba banzete ba misu na misu. On comprend. Donc biso ne toana succès. Donc pour bandi mayo faut otanga côté Mundibu aza, faut tanga côté wa mabusa basalaka. Donc critiquer na bandenge tout. O critiquer que o likembe za kuna. Oh nini eza kuna so critiquer que Mundibu ba misene ba kembaka o critiquer que Mundibu ba misene ba soufraka o ga yemo ta vivra bien bosko ngayo mabusa na sa bien o moni bon chic bon genre est-ce que kebeli kembe fort ba misa ba okima est-ce que comme na viva voza ye mutango na yebi kututé comme ba chimbush na yebi kututé donde tinga so que ça na batu ba longwa pa na biso mutonga na kubiko zana moi mémoire ya koyeba ye mwa mukie e jeune frère na ngai nani azaki atalaku abandu oyo ngana kutaka pena président ko Mundi ba bende lito ibo etala soko lingo buaka ko ganga kate zalaka boy ali matwa ganga makasi wana mutu ngana koyeba mwa mukie ye wana mais il paraît pe azwaki mwa banini mpo nga kuta Mundi ba opese président nga Mundi ba opese ba cri buaka tundwe te ko kende boete buaka boeko tundwe la na kuta bena ko bino Mundi ba opese ndoko vesa yeah te buaka ngo boy dona biso to betata 2 semaines na yaka balakisa yaka nde baboka ba cri bona ba okese on le ka batikela ngo oboka boy ndenge nini fo buaka boy na kuta bino basala ke bongo balakisa kende baboka ka balakisa kende batema na micro balakisa kende misa ba koloba de omonaki azaki na moi batu bayeba ke moi mukie mais malheureusement akenda kumoko boye adindi makasi libulu lili nda wango batu bayebi yango te asala bo azoko bimate asala bo azoko mona na te clip style création da soute akaya kapete asana ba critin ba critin même place akei même place azaguna même leader na bango asala peta nzembo te kada lo bango banda créer te ba créer prise même leader na bango place akei ata nzembo asala te so iba nzembo bolingo sokekei landa yango mbango ezaka yete yango nyoso asalaka nga nasengaka bis nyoso banzemba Mundibu o comprendre ba créaka na bango te okese wana ba créaka te epesenga pasi ndeko na nga oza place moko ba pesa ko cri ba sala ba bimisaka mutu na yo oza na mwa succès ba to oleka ba yebi yo o mikundi sika yo moko ok place mulili eza mais place ozaki place à lumière oza pemela ya wanga na pemela ko Mundibu na longa pemela ko Mundibu vome una tika na nga musique pour aza pembe aza na lumière pembe kana posote médecine na orchestre c'est na lumière mouvement na lumière ya makambo on a lo bien na ba orchestre tout ya Congo na ndenga mabete na longo l'orchestre moko te ba orchestre tout ya Congo dans ces unis ba yebi lo ko rythme mushinga na miso azate master de moi mujishi mambote bele à Paris
Danseur nini? Danseur. Oabinaka. Danseur ni bayebi le roi Mbolongo. Freddy Mbolongo, Papa Libou. À parier. Animateur ni bayebi le roi Tarmac. Animateur ni bayebi le roi Lévitique. Neurofrit. Clavériste ni bayebi le roi Oasis. Oasis Sainté. Au monde yoruto ozoye babango. Vous comprenez? Si vous avez un orchestre, vous avez un orchestre, mais tel orchestre, vous avez un orchestre, vous avez un orchestre, vous avez 15 ans, 10 ans, vous avez une carrière, vous avez un pote FIFA bien. Mais vous avez un orchestre, vous avez 3 semaines, 2 semaines, vous avez 1 mois, 2 mois, vous avez vous comprenez? Ce qui m'a vendu pour lui, ça va concert à Yebel. Si vous avez payé Afrique, vous avez un orchestre, même payer Afrique, vous avez biso va payer Afrique to tamboli yango trop de ya kosakana te siko na miso to motala siko libanda on comprend to siko continent d'Amérique continent d'Europe continent d'Asie on comprend ouais et aussi Mathieu Mabouza molobeli to miko chité au Baksani ba remerciement avant to kabwana mon numéro de téléphone ba mbote ndera toujours. En tout cas merci à trop na batutu ba soutenanga de près et de loin orchestre na biso chiffre 9 to répéter bongo na espace Wangler na espace Wangler na entrée Montfleury na Kitambo dans na arrêt Quado so ke Kitambo so ke Kitambo o comme na arrêt Quado o kita siko entrée Montfleury o kita entrée Montfleury espace Wangler ezawana to répéter wana chaque lundi to répéter wana to ba fanatique na biso ba fanatique à bonne musique boya wana Robino Mundi ou Papa Chic na minute oyo aozala bongo na kini kala mingi te mais lundi prochain tozala bongo na espace wana donc pour la précision mususu numéro na contact eza plus 243 82 59 20 567 plus 243 82 59 20 567 na pesi ba mbote na batutu ba soutenanga de près et de loin na bosanité et biatak seigneur de la terre full boss en tout cas na pesi ba mbote ya trop et biatak seigneur de la terre Stallone Mabi na pesio bambote déjà notansia na pesio bambote PDG te dit Kadima le King na pesio bambote bisika wali Ravi Kabasele na pesio bambote place wali Odile Manzaka mwasi Nzambe Elise Bokota na pesi bino bambote Didier Angindu Imota na pesio bambote Anelis Ngambu mwasi kitoko vrai chéri taille beauté marambutoza en tout cas na peso bambote Gege Mogoso le designer en tout cas Gege Mogoso le designer na peso bambote ya trop Junior Baleke na peso bambote depuis États-Unis babi abeta na Canada États-Unis mboka na tuyaye Junior Baleke na peso bambote en tout cas président nga Robino Mundibu pona kosugisa na peso bambote ya tona président nga Robino Mundibu merci na ozo sala pona ngai Mathieu Mabouza en tout cas marambutezo kende kitoko bonne chance na on président na ngai en tout cas bonne chance na EPP Droman merci. Voilà, merci moi de Sali, section Ngoule Mobimba, na mon directement Niki Cheta Manzanze Kourou et sans oublier Maître Mela Kadrema, à deux porteurs de contre Maître Olivier Akel l'Espoir et Bambote na Trésor Bakalo, c'est toujours ensemble. Maître Yoko Papa la grâce, Dabi Yoko la levien, Bambote na contre-maîtresse tout et sans oublier Murphy d'Angola Moutou de moi, les maîtres spirituels Isazoul tout près du ciel, autrement dit Djibril Bamoyen la force qui écrase. Moutou de moi Djibril Bamoyen la force qui écrase et Bambote Belé na Simone Liamba la fille de Papa Willy Mouchen code mondial et pourquoi pas Bambote Belé na code mondial le ciel est l'unique code ya Willy Mouchen 00243 et pourquoi pas na stock musique Moutou de moi Bambote na Nicolas Ikaba Chris le King Makamonio sur la quête à Dombele organe tika garçon mondialiste à ballon na bosante goutti da pause na Ilia pressengo ne durablement 100 droit de moi à Katia Palin et Mister Le Valeur Moutou de moi on est toujours ensemble en tout cas nous voici arrivés pratiquement à la fin nous sommes avec Mathieu Mabouza la bouche autorisée du groupe Chiffre 9 de Robin Mundi en tout cas restez branchés sur Congo Soux te betira ba pembe ndreza la makambo te betira pembe donc auto déranger Mamtolobe tout qui est à l'Imisame, vérité car tout en tout cas abonnez-vous, restez branchés à la prochaine rendez-vous. Bye.